Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour, Bande Kolangaï. Tout est tout, bienvenue dans le Kambouya. Ram, Oyo, yo, Ezo, Leli, Sabat. Ram, Oyo, Eza, escroquerie à haut niveau, au sommet à l'État. Donc, Félix Aé, Wana, le soupo, a appauvrir population, na histoire, na e, ya Ram, Oyo, ba maman, bazo, Lela, ba papa, bazo, Lela. Place, Mbong, Wana, Ezo, Kende, na ibiso. Population, tu y place mbongo ya Ram ezo kende te. Mais tu y bi ke mbongo ya Ram eza mbongo ya Félix na batu na e. Bazo zwa mbongo, baza ko escroquer population. Population oyo ya pasi ya mawa. Mwa mbongo wa mukie, mais Félix na batu na e. Ba yali biso likambu ya Ram, ko kata kabiso ba unité, ko lia kabiso ba unité. Donc, mwae eza te, peuple komi na souka, komi na souka, komi na souka. Félix, s'il vous plaît. Longo le la biso rami o toza la bezwe na yango te. Po place mbongo zo kende, tozo mona te. Longo la, longo la, longo la rami. Pardon s'il te plaît. Pardon toza la posa na yango te. Tobe ta tu pe se te li kambo ya ba conseiller na yo. Conseiller Didier Chiyo yo. Azwa mbongo. Po na organisation ya francophonie. Azwi mbongo wana. Alie mbongo nyonso. Alie mbongo tout. Tout. Et puis aza na e à l'aise, mouta aussi mbae azate, mouta kokanga e azate. Etat de droit oyo ou la kibiso. Yangwana, yaba miibi. Donc oyibi mbongo, batikio. Oyibi mbongo, batikio. Yangwana, yepe le kwa mouni ketane epe a koyiba e koki. Ayibi mbongo ya francophonie, alie yango nyonso. Mais mouta zo kipeye azate. Mais so ke zaka ke activiste a telemi po abunde la mboka na e. Wanande, makasi ebimi, justice ebimi, la police ebimi, ba loi ebimi po na mboka nga mutu oyo azo defendre mboka na e. Me ba oyo bazo iba, baza libre. Wala justice mutu osimba bango azate. Félix, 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 to ben yo combien de fois? Trois fois. 2023, eza musikate. Yona batu na yo, oto bengi bango konglomera des aventuriers. Kala mingi te, bozo koma na suka. Merci beaucoup. Ah ouais, kande. Papa sa ucho lo ba makambu ya ba ram wano. To lembi na makamba ba ram. To lembi, to lembi. E non sa mo to lembi po na makamba ba ram. To uti non na makambu mususu me bo memi batu pouf na makamba ba ram bolobi ke eza nini eza moye ya ko contribuer po na mboka yo itu me babandango malembe malembe non e ram ango zo iba na montante eza ka so montante pouf longwe so montante pouf longwe pourquoi ça état de droit mobino bo lo ba yango yo et puis wana to tiki nanu et puis voilà to komi conseiller mbongo a izwi mbongo. Mais il y a des droits côté Nézate. Mais ce cas est ça qui est activiste à Télémi. Mais pourquoi vous avez étouffé bateau pour le Bélabino vérité? Pourquoi vous avez étouffé bozo bébé sa bateau pour le Bélabino ibini ba vérité en face? Bolinga ote pourquoi? Biso to souhaite ozo se retrouver na ba étranger ici. Parce que vous, bolinga teto le Bélabino ba vérité. Bolinga teto pe sa oué sa opinion na biso. Mais to arrêtez non ma kambo s'il vous plaît. Félix, il faut kata makambo ya ba injustice o yozo sala. Il faut kata, o yo sala ki kote ya moto o kanga ki vita kalmere. O kangi ye voilà, eza ka po na tamu ki. Bo sala eza donc eza komedi o nyo sotu bozo sala. Bo kangi sa ye ke bi population ye ba keze etan de droit et tout etan de droit. Or ke yango te eza faux. Eza fo bozo yiba population ya ndambu ndambu bozo yiba population ndambu ndambu. Ah non, tolembi. Tolembi, tolembi, tolembi. Félix, tolobi non. Félix, toza la poso kende. Kabila, to bo kende. Bo libere mbo kanabiso, bo libere, bo libere. Biso ba o toza pe la posa to vivre en paix. Biso ba o toza pe to na posa to vivre, to zon apel la mbo kanabiso en paix. Mais pourquoi bonika ko etoufe batu? Tolembi.
Tolembi, tolembi, tolembi. Voilà pourquoi tu as écrit comme ça la vidéo. Il y a mon coussin pour ton tel. Tu as changé le lingue la biseau comme on est là. Tu as changé le lingue la biseau. Il y a qu'on pensait peuple congolais. Tout le monde là-bas, futurité. Tout le monde là-bas, cambo. Ils ont mis ma biseau nulle part. Tout comme là-bas, dimension. Oyo, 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 comme ça, biseau la grandeur. Oyo, comme ma biseau dingue mon sous. Voilà pourquoi tu as écrit pour Nako. Loba, oh, tu peux sa opinion la biseau pour Nako. Loya le long. Tout est qui bino. Qui m'est à la bambou, n'abandonne pas la bino. Zambabate la bino. Merci.